Sibiso tolonge bandako toye lisusu awa papa totamboli na mabisi na bavoiture nyonso tu omemi biso ti awa papa merci na bolingo na yo na boboto na yo merci na bolamu na yo komama netolama sanzolama lelo eza mokolo topartageaka na baninga na biso batalaka biso na bilili tobondeli yo simba mitema na bango papa bakoka comprendre oyo tokopartage na kombo na Yesu natondi yo na maso yo koloba à travers ngai na kombo na Yesu natondi yo. Amen. Amen. Shalom, shalom bandeko. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Tokutani lisusu na mokolo ya lendi oyo tokutanaka mpona kopartage liloba oyo Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo. Yango wana émission na biso kombo nango Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Alingi ya aza susu mosika te makambo nyonso alobaki ke ekoleka ezoleka ezomonana. Yango wana tozotonda ye na nyonso ye alobaki na nyonso oyo alakisaki biso ke ekosalema à travers liloba na ye ezosalema. Yango wana tomilengela bandeko mpona koya na nkolo Yesu. Tomilengela toyebi te ndenge nini tokozala me ye ayebi. Yango wana na kombo na Yesu nazali mama prophétesse Ida Tona nakambami na lingomba ya marché de l'amour église na biso eza basé na Tottenham tozana pardon na wa farm store tozana numéro 59 adresse nde tokopesa bino yango nsima mpo eza adresse ya sika nakangi yango na motema te nakambami na église epai ya papa bishop bienvenu neb power ye nde moto azokamba biso na église ya marché de l'amour. Yango wana soki oza na esika te ya kobondela Nzambe yaka tosangana ensemble tokumisa Nzambe. Nzambe alingaka bana na ye basangana bakumisa ye kovanda na ndako te na kombo na Yesu tobondeli yo. Yesu alingi aya kovanda na ndako te kolekisaka ta na yo na ndako te na kombo na Yesu. Thème na biso ya lelo ezali obéissez à vos parents. Obéissez à vos parents. Enfants, obéissez à vos parents. Enfants, bana, tosa, baboti na bino. Enfants, bisonyo toyebi ke ezali bana, ezali mwana ou ezali bana na pluriel. Siko soki totali obéissez ezali botinda botosa banani bapara na bino. Bapara na bino oyo babota bino oyo bakolisi bino oyo balesi bino oyo basali makambo nyonso mpona bino bozala malamu na mokili oyo. Bango nde bato bazotosa bino bien ke Nzambe moto abombaka bino. Nzambe moto abombaka asalelaka bino makambo nyonso bozosala. Nzambe atushaka baparent na bino mpo te basala boye. Bango ye nde moto abombaka bino me baparent na bino basalaka kaka kosala mosala oyo Nzambe atindi bango na mokolo wana mpona bana na ye. Yango wana botosaka bango parce que soki botosi bango te bozotosa Nzambe te. Po oyo bango bazosala ezali Nzambe moto apesi bango yango basala yango. Ezali bango moko te. Ezali volonté na bango moko te. Bato mingi bazali baboti bana babwaki bana balingi kobokola bana te. Bamosusu balongoli bazemi balingi kozala na kobota bana te. Mais soki omoni obimi na mokili okoli yebake Nzambe asimbi motema ya baparent na yo mpo te obima na mokili mpe Nzambe aza na baprojet mpo na yo. Yango wana obimi na mokili. Yango wana makambo nyonso oyo ye akosala ezali oyo baparent bakosala ewuti na Nzambe ewuti na baparent te. Yango wana bosala makasi botosa baparent bosalisa baparent boyokaka baparent botindamaka na baparent na kombo na Yesu. Tozwi babible na biso na Ephésiens 6 1
jusqu'à 4. Tozio la Bible na biso tozo tanga na Ephésiens 1 chapitre 6 verset 1 à 4. Totangi na kombo na Yesu. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honorer ton père et ta mère, honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Toyoki liloba Nzambe totangi yango na kombo na Yesu. Balobi na biso mateya oyo tokokabola yango na deux parties. Première partie ezali enfants, obéissez à vos parents. Deuxième partie, père, et vous pères, n'irritez pas vos enfants. Donc yangwana balobi na bis balobi bana boto sababoti na bino ndenge wana Seigneur Jésus alobi po yango nde ezali sembo. Obéissance ezali na porte ya monene na vie na biso. Ezali porte ya monene na vie na biso. Lelo soki kolo Yesu akufaki na ekuluzu likolo il y a 2000 ans passé likolo ya désobéissance ya bato yango wana akufaki na ekuluzu. Tokoki ko vivre te na mokili oyo sans obéissance. Tokoki ko vivre te sans obéissance. Obéissance eza porte monene ya biso mikolo na bino bana mike. Donc soki tozoloba bana mike à partir ya ba âge oyo tokomi mayele, à partir ya ba âge oyo tokomi tozokola, et puis na boye bazana na bandako ba parents na bango atako aussi ozwi ndako na yo moko ozali toujours mwana oyo outi na ba parents na yo. Donc ozali toujours mwana oyo Nzambe atie na mokili pote obima à travers ba parents na yo. Yangwana tango soki totali tango na mariage ya Kana vin esilaki, Maman Marie aye koyebisa Seigneur ke bazali susu na 20 sikoyo Seigneur a répondre alobi na ye alobi mwasi likambo nini na ngai na yo tango na ngai ekoki nanu te. Mais après wana a obéir pona kosala miracle ya vin e bamelaki batondaki basepelaki na masanga ya sika eza na goût ya kitoko. A obéir yango wana soki ye Nzambe mobimba azoko obéir pona Maman Marie asengaki ye masanga soki azoko obéir pona ye bongo biso bato oyo asiaki na mokili to obéir te ye te na ndenge nini, to obéir Nzambe te na ndenge nini. Nzambe tata alingi biso mingi ye moto ya liboso alingaki biso, ye moto ya liboso alingaki biso. Na Jérémie 1 verset 5, avant que j'étais formé dans le ventre de ma mère, je te connaissais. Wana Nzambe mutazo loba boye avant que a fondé biso na libumu mama na biso ayebaki biso alingaki biso yango wana tobimaki tokomi bato lelo yango wana tozokola tokoli na miso ba parents na biso ba mususu bakoli na miso ba parents na bango te mais ba oyo bakoli si bango baza ba parents na bango
il faut ba respecter bango, il faut ba tosa bango, il faut ba tinda mela bango. Il faut bon to banga nzambe nzambe mutapesa ki mitindo wana ye muta lobaki to respecter ba parents na biso. To banga nzambe parce que liloba ya nzambe efanda kapamba te soki alobi boye ayebi tina nini alobaki to respecter ba parents na biso po bamoni pasi banda bomwana banda na zemi komema zemi d'abord ezali pasi ti baye sikoyo kobota kobokola kokolisa kokotisa yo na classe bien que awa bazo aider gouvernement ezo aider pona ba université okozomisa ngo nsima mais avant okende kuna baparent bazosala nyonso tu donc il faut tobanga nzambe totosa nzambe tobanga nzambe totosa baparent na biso ndenge ekolo yesu alingi biso totosa baparent il faut tobanga bango yango wana apesi biso mitindo totindama na yango wana bana botindama na mitindo wana apesi bino bobangaka baparent na bino parce que ntango ozobanga baparent na yo bikolo na yo ekozala prolonge na ndenge alobeli biso na liloba tokotanga yango nsima soki obengi oyoki bakomandema na ye eza na promese wana nzambe moto ayebi promese wana oyo ye apesi biso tobanga baparent na biso tobanga ye na kombo na yesu yango wana bana soki botindami na liloba oyo ekolo yesu alobaki bokomona loboko ya nzambe parce que na moi ya lelo tozomona bana mituma kasi to soki basimbi koswanisa mama na ye ou tata na ye awa ozoyoka mama na ye mawa okomi komituna eske wana azali mama na ye ou bien tata na ye okomi komituna bazobanga susu bazobanga susu nzambe te mosusu alingi okende église mosusu alingi su te mosusu balingaka na bango te bameka kutu te kokende na église nyonso wana ezali malamu te ezali malamu te bozonga nsima bomikitisa ata bokoli ndenge nini balobaka litoi ata ekoli ndenge nini elekaka mutu ekokoleka mutu te donc okoki koleka baparent na yo te ata okoli ndenge nini il faut kaka kobanga baparent na yo il faut kaka koyoka mawa na baparent na yo na mosala bazosala ata baza pauvre yoka bango mawa po yo nde okoki kosalisa bango nsima ki pauvreté nyonso oyo ezalaki le wana elongwe parce que yo okomi kosalisa bango yango wana boza na devoir ya kotosa baparent na bino mpe korespecte bango mwana oyo azo vivre na baboti na ye il faut à se soumettre volontairement na autorité ya baparent na ye na autorité ya baparent na ye il faut se soumettre parce que ozali mwana bango bazomona mpasi mpona kosalisa yo bango bazomona mpasi mpona okoma na age oyo okomi mpona okoma na ndenge okomi lelo ata ozokola ndenge nini omikitisa na miso baparent na yo oza toujours mwana okokola na libanda okokola na baninga na yo okokola na bakamarade na yo mais na miso ya baparent oza toujours mwana okochange te ata okozala toujours mwana na bango donc baza na droit ya kozwa respect ya yo ndenge yo ozorespecte bango ndenge wana mpe bakamarade na yo bakorespecte baparent na yo mais soki yo respecta baparent na yo te bakamarade na yo mpe bakorespecte bango te mwana akotindama na baboti na ye parce que nzambe atiaki
baboti na ye liboso likolo ya ye mwana wana okotinda likolo na baboti na yo parce que nzambe atiaki mwana bapara na yo likolo ya baboti ya yo mwana donc yo oza na se bapara baza likolo bapara babimaki liboso na yo bayebaki mokili liboso na yo bayebaki makambo mingi ata bakota klase te me bayebi makambo mingi koleka yo kaka ndenge tozoloba wana balobaka litoi ata ekoli ekoleka motu te kotindama epai ya baparent ezali te ke osala bauniversité osala baklasse ya minene kotindama na baparent eza bongo te tanke oyebi ke oyo aza mama na ngai na tata na ngai il faut otindama otosa bango olanda bango na kombo na Yesu totala na Matthieu 21 verset 28 à 30 que vous assemblez un homme avait 2 fils et s'adressant au premier il dit mon enfant va travailler aujourd'hui dans ma vigne. Il répondit je ne vais pas. Ensuite, il s'est repenti et il alla. S'adressant, dans verset 30 balobi, s'adressant à l'autre, il dit la même chose. Et ses fils répondit, je vais bien, Seigneur, et il n'alla pas. Sorry. Je vais bien, Seigneur, et il n'alla pas. Mwana nini oyo lingi kokoma. Tata oyo kolisi bana. Bana wana sirema bazalaki kokende na bango na klasi te bazalaki kosala mosala te yango wana tata alobaki bokende kosala na vini na ngai okende kosala na vini na ngai soki bazalaki na misala oyo bazalaki na klase tata wana alingaki adérange bango te mpo atinda bango na misala me lokola amonaki ke baza na eloko ya kosala te baza na mosala yango wana sikoyo apesi bango alobaki na bango mwana kende kosala na vini na ngai. Et puis oyo mususu andimaki oyo liboso andimaki te mais accueilli à se repentir accueilli abangi nzambe atosi tata na ye accueilli oyo mibale abangaki nzambe te alobi na ye kaka na kosala mais ake na ye te mwana nini olingi kozala mwana liboso to ya mibale olingi kozala mwana liboso to ya mibale parce que tango ozondimela tata na yo ozokosa ye seke oza mwana moko okomi mosika mpona mutu aredresse yo mpo azongisa yo na esika oyo ifale ozala ezali pasi parce que ozokosa tata na yo aboti yo tata wana amonaki pasi mpona kobokola bana wana mpona bakoma na age oyo akoki kotinda bango kutu bokende kosala na vile na ngai yango wana totosaka bango botosaka baparent na bino eza na ntina moko te ya kokosa ye soko olingi loba soko olingi te pesa raison na yo olingi te papa ou mama bakoyeba ke alingi te mpona boye biso tosalisa ye na ndenge boye mais soki ozobomba okende kosala epai wapi mpona bato oyo oyebi te ou bien na baparent na yo toboyi te osalisa bato oyo oyebi toboyi te osalisa bato oyo oyebi mais
il faut le bango oyeba pe baza bato nani baza bato nani parce que bato mosusu bakoki kotinda yo mais bazotinda yo na nzela mabe. Peut-être biloko mabe eza na kati ya zamba wana, peut-être biloko mabe eza na nzela wana bazotinda yo, mais baparent yo bako kotinda yo na nzela mabe te. Nete tata wana bana na ye moko mibale mobimba ya liboso aboyaki mais a se repentir andimi alobi nakende kaka aza tata na ngai ifo nakende. Ya mibale alobi na kokende mais ake na ye te akosi tata na ye. Linga ozala mwana ya liboso, soko olingi loba na tata na lingi, soko olingi te loba na tata na lingi te parce que naza boye boye. Tata ya comprendre pe mama ya comprendre. Na komo na Yesu respecter tata na mama na yo. Tango ozana mobimba ndimela bango banga nzambe parce que nzambe mutatindi bango. Makambo nyonso bakoloba na yo bien que baparent tozalaka na maloba mosusu esepelisaka bana te mpo bozali bato, mais soki omoni ke eza likambo oyo oyebi te loba na papa na yo, loba na mama na yo ke nalingi te, nalingi kozala boye te, nalingi kosalela boye te parce que mpona solution mpona tina ya boye na boye na boye olobi vérité. Mais soki ozokosa wana ekomi olingi kosalisa baparent na yo te, ozokosa nzambe oyo bazosala euti epai ya nzambe, euti epai na bango te. Linga osalisa baparent na yo, linga omona otindamela baparent na yo na kombo na Yesu. Bango bato bakitisa bamemaki yo na mokili oyo, bango bato bamemaki yo na mokili oyo, soki bango te nde oza te. Parce que tozomona bato bazolongola bazemi, tozomona bato bazobota bana babwaki bango, tozomona bato baboti bana bake kotika bango na baplace oyo bakoki kobokola bana wana balukela bango baparent bateka bango na ba orphelinat. Mais yo ozwi chance wana obotami bamemi yo na zemi, obotami okoli ovandi na baparent na yo tititi. Respecte bango, linga bango. Jésus revient bientôt. Toza susu na tango mingi te, nyonso tu alobaki akoya ekozala ezali ezoleka tozomona ngo. Donc tobanga nzambe, tomilengela soki tomilengeli te toyebi te tokokende kosala nini, tokosala ndenge nini. Tomilengela na kombo na Yesu. Na Matthieu 18 verset 4 balobi na biso, c'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ces petits enfants sera le plus grand dans le royaume des cieux. Bino bato bozomona ke bokoli omikitisa ozala toujours lokola mwana muke liboso ya baparent na yo, toujours ozama lokola mwana muke liboso ya baparent na yo. Tango papa na yo na mama na yo bavandi wana, pesa bango respect. Soko olingi koloba na bango makambo, pusana pembeni na bango, loba na bango oyo bakoki koyoka yo. Kolinga te otia baparent na yo na nzela ya mabe, kolinga te makambo ya mabe, kolinga te opesa bango bitema pasi parce que tango okoli peut-être oza mwana liboso baleki na yo baza na nsima, yo moto oko kosalisa baleki na yo, kotangisaka bango, kopesaka bango badevoir, kosalisaka bango badevoir po te baparent na yo bapema parce que basalisi yo te na baleki na yo. Yo moto okoli, yo moto oko kosalisa baparent na yo.
ezali te po pesa bango lisusu mitu pasi yo okoli okomi na yo kaka libanda okipaka ndako na bino te okipaka kovandela baparent na yo te osalisa bango kotuna pe te ke eloko nini boza na besoin nasombela bino toboyi te obima libanda toboyi te ovanda na bakamarade me bakamarade ya lelo ekomi makambo mingi il faut osala attention na bakamarade oyo tozo vandelaka tosala attention soki tosali te eza mabe mingi na Deutéronome 5 verset 16 balobi honore ton père et ta mère comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel ton Dieu t'a donné. Donc, respecter ma parent na yo. Honore ton père et ta mère. Respecter ma parent na yo. Ndenge Nzambe a ordonné yo. Ndenge Nzambe a ordonné bango. Pour ceux qui ont honoré bango te. Nani ya olingi ba a honoré bango. Parce que oyo yo sala baleki na yo pe bako sala yango. Oyo yo sala baleki na yo bako sala yango. Mingi bana liboso bino nde totalaka parce que yo nde mutu kosalisa baparent na yo bapema nanu bakoma olie ya kosokipe na baleki yo nde mutu okoki kosokipe na bango sikoyo kotala badevoir na bango koloba na bango bosala boye yo nde tolobi te ke ovanda na ndako osurveillaka baleki na yo bien osalisaka baparent non wana mpe okokola na makanisi te malamu obimaka libanda me oyebi ke libanda ngo okobima osi obongisi na ndako osi osali makambo oyo ifale osala na ndako osalisi baparent olobi na bango ke sikoyo nakei tango okende wana otala pe bagroupe nini yo kokota soki ozokota na n'importe quel groupe okende omikotisa na makambo ya mokili wana moyen eza sute mpo bajour na yo ezala prolonge il faut honorer baparent na yo soki honorer baparent na yo te bajour na yo mpe eza prolonge te mais wana Nzambe mutu ayebi wana Nzambe mutu ayebi ndenge nini ekozala po bato nyonso te bahonoraka baparent na bango mais biso objectif na biso ezali bohonore baparent na bino parce que bango nde bato bamoni mpasi mpona kobema bino na mokili oyo bango nde bato bamoni mpasi mpona kosalisa bino bokola donc bohonore bango Nzambe azo kotinda bino bohonore bango orespecte bango obanga Nzambe mutu apesaki mateya wana mitindo wana obanga ye epuis orespecte baparent na yo Seigneur alingi bino mingi atako bokoli alingi bino mingi toujours bozomonela kaka ke boza bana ya mama na bino boza bana ya tata na bino soki tolobi ke tata na bamama bakenda wana toyebi ke bato oyo mosusu bazobokola bino soki batata mwasi soki banani baza baparent na bino toujours bango bato bazobokola bino bango bato bazwi esika ya baparent na bino donc il faut kaka bobanga Nzambe e borespecte baparent na bino kobosana te ke bino bato bokosalisa baleki na bino bato bozoya nsima na bino tozoloba na lingala parce que toyebi ke mingi bana na biso na moya lelo bozoyoka lingala même bolingi koloba te bozoyoka lingala yango wana eza monoko na bino yango wana toyebi ke bokoki kobungisa te ke nayokaki te ou bien na mwasi wana azoloba monoko nini wana toyebi ke biso nyonso tozoyoka lingala
na Proverbe 31 balobi na Proverbe 1 pardon Proverbe 3 verset 1 balobi na biso mon fils n'oublie pas mes enseignements et que ton cœur garde mes préceptes ou bien mes recommandations. N'oublie pas mes enseignements. Wana mama na yo azoloba na yo ndenge wana, tata na yo mutazoloba na yo ndenge wana, kobosana te ba enseignement na ye. Nyonso alobaka na yo. Ezali te oyo alobeli yo mbala moko esili no mukolo na mukolo bolala bolamuka mukolo ezokende oyo ekobima na monoko na ye alobeli yo oyo ekoya na motema na ye alobeli yo ndenge nzambe akokide ye asalisa yo asalisi yo donc obosana wana te parce que yango nde ekokolisa yo yango nde ekokolisa yo yango nde ekopesa yo makasi ya kotelema po te okoka kozala moto na ba kamaradi kaka okoki kozala mutu te kamaradi akokosa yo kamaradi akomema yo na nzela mosusu mais oyo mama na yo na tata na yo bakoloba na yo yango nde olanda tobanga nzambe biso nyonso tobanga nzambe biso nyonso na ba mama na ba biso ba parents na bana tobanga ka nzambe po apesi biso atikeli biso commandement na promesse soki yo moto ozo respecter ba parents na yo ofukama osambela soki ozo respecter ba parents na yo fukama osambela tuna nzambe eloko promesse wana olingi opesa ngai ya ndenge nini parce que ngai nalingi nazolanda commandement na yo oyo yo lobi na promesse wana olingi opesa ngai eza ya ndenge nini fukama osambela na kofukama mpo nzambe alingaka bato oyo balukaka elongi na ye akoyebisa yo akobombela yo te akoyebisa yo ako prolonger ba jour na yo yo moto ozosala commandement na ye ako prolonger ba jour na yo yango wana nzambe akoki koloba na yo na ndenge alingi akoki kolakisa yo na ndenge alingi mutu na mutu aza na problème na ye na nzambe ye nde mutu alakisaka biso ndenge tolingi yango wana soki otaleli nzambe te okotalela nani soki otaleli nzambe te ndenge balobeli akoprolonger bajour na yo sala commandement na ye alobi boye na Exode 20 verset 12 na mokili oyo tovandi akoprolonger bajour na yo pardon ezali te na mokili mosusu ezali te na mboka nini me na mokili oyo tovandi eza na likolo te eza mpe na lola te me na mokili oyo tovandi akoprolonger bajour na yo ndenge asalaki na Jérémie aprolongeaki bajour na ye apesaki ye lisusu 15 ans po avivre nde ndenge wana akosala na yo moto ozolanda bacommandement na ye yo moto ozosala bacommandement na ye ezali ya kobanga nzambe korespecte baparent na yo respecte baparent na yo ezali pasi mingi po mwana soki abandi kokola ntango akoma na age ya 9 ans alingi lisusu te baparent batika ye na classe alingi lisusu te akomi kokima baparent batika ye na classe mpo na nini azobanga soni bakamarade na ye bakolobake non oza bebe baparent bayaka kotika yo na classe tokosakana na yo te nayebi yango mpo nayebi yango wana nazoloba ngo okomona bazokima balingi su te bakende kotika bango na classe
nyonso to wana bandi mutu makasi soki azolinga para azala pembeni na ye te na ndako eske akoyokela ye akolanda ye akoyokela para wana te akokoma deja kosala makambo oyo baninga bazosala na libanda yango nde mabe yango wana il faut parents tosala bana bosala makasi po te boyokela baparent na bino po te bolandaka makambo bakoloba po te bolandaka nzela nini bazolakisa bino ya kokende parce que soki bolandi te baloba kaka bana oyo bakoli mabe po faute ya baparent na bango or ke ezali faute ya baparent te baparent basali nyonso tu mais eza bino bana bolingi kozala na bino na molongo ya mabe na molongo oyo bayokelaka kaka bango na bango bakamarade bamonaka ke soki bazoyokela bakamarade na bango bakomi komona ke bakamarade bazoseka bango bakomi komona bango lokola bayuma moko boye yango wana balingi koyokela baparent te bazomona kaka bazolekisa lere koyokela baparent bazomona bazolekisa lere koya na ndako avant balingi koya na ndako avant te nyonso to wana mpo bazala kaka na bakamarade bazotambola mipai na mipai mikolo lelo oyo mokili ekomi mabe bagroupe ya bana ezosala makambo mabe na libanda okomona bazala bambeli tout le temps na bapoche na bango bazokende kotambola kosolola makambo ya mabe tout le temps mais or ke soki ovandi na yo na ndako ntango osisi classe ozongi na yo na ndako ozotala makambo na yo osalaki badevoir na yo osolola na baparent okota na mindondo wana te ezali mpasi tokangisa bana na ndako mais bino moko boyebi ke osololi na libanda tika ete nakende kosolola na ndako parce que bozalaka journée mobimba boza na classe boza na libanda boza na baere moke kaka oyo bovandaka na baparent na ndako eza mingi te eza moke ya wana zala mayele mpona kozala na baninga zala mayele mpona kozala na baninga soki osali makasi te okobunga nzela libela parce que nyonso ezalaka habitude soki ekomeli yo habitude okomi komona ke mposa osala kaka yango soki osali yango te okomi kandakanda na ndako okomi olingi soko respect baleki na yo bapusana pembeni te baparent na yo baloba te donc sala makasi okoka kochange vie na yo olanda baparent na yo ezali nzambe eza mibeko ya nzambe apesi eza mibeko ya nzambe apesi badimanche ezalaka po baeglize eza polele luka moyen okendaka eglize ata toyokaka mpe bana mosusu bamema baparent na bango na baeglize parent akendaka eglize te azwaka courage te ou bien baproblème moko kaka etungisa ye alemba nzela ya eglize me bana bamemi baparent na bango na eglize nga nazoloba na bino bana na ngai bato bamemaka nga na eglize bamemaka nga na eglize nafandaki na ndako balobi na nga mama tomoni eglize moko kuna tokende otala yango natelemaki na kei mpe nabandaki nzela ya eglize ntina moya lelo natika eglize te donc il faut tosala makasi po te tokoka kosalisa baparent na biso bosalisa baparent na bino mpona baleki na bango baleki na bino mpona bango moko mpe baparent parce que ntango moko boye nzoto eyaka kolemba moyen basala mosusu makambo mosusu eza te yango wana bino bato bana ya lelo bino nde bokoki kosalisa baparent bino nde bato bokoki kosalisa baparent yango wana na kombo na Yesu tokanisi ke boyoki biso na oyo tolobi parce que makambo ya nzambe ezali ya kosakana te eza ya il faut obanga nzambe
ya kosaka eza ya kosakana te. Il faut banga nzambe. Nzambe kaka mutoti ya liboso. Nzambe kaka oyoka ke nzambe mutu alobaki na bapara na yo balobela yo ndenge oyo. Il faut yebaka ke oyo bapara no bazoloba ezouta epai ya nzambe. Parce que bakoki kotinda mwana na bango na nzela ya mabe te. Bakoki kotala sepela pe te bana na bango bakende na nzela ya mabe. Bapara bato bazotinda nzambe mutu azotia na mitema ya bapara na bino ndenge nini bakobokola bino, ndenge nini bakoloba na bino, ndenge nini bakokolisa bino. Ezali nzambe mutu apesaki bino na bapara na bino babimisa bino na mokili. Ezali mpe nzambe mutu azopesa bango mitindo ndenge bakobimisela bango. Asi apesi bino mibeko bakomandema na ye. Soki otosi bapara na yo okoumela na mokili, okoumela bikolo na yo ekozala prolonge na mokili oyo. Asi apesi yo promesi oyo akosaka te. Akosaka te na maloba na ye pe alalaka te, andimbaka te. Akosaka te na maloba na ye. Soki olandi yango wana nde okomona loboko nzambe. Nzambe akosaka te. Tokomi na deuxième partie totali toujours na Ephésiens chapitre 6 verset 4. Balobi na biso, et vous pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Yango wana bazoloba na biso sikoyo balobi na batata. Balobi na balutu koloba na bana na kanisi na makasi ya nzambe boyoki oyo to partager. Sikoyo tokomi na batata, balobi na batata ba irrité bino bana te. Ba irrité bino te, mais ba élever bino na corriger bino. Ko corriger bino na oyo bosala oyo makambo oyo bino bosalaka. Yangwana papa tozo partager liloba wana ya oyo balobeli bino. N'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Ndenge ka tolobaki ke nyonso bakosala ezosalema kaka na liloba ya nzambe. Baparents bazolanda bakolanda oyo Seigneur alobeli bango mpona koinstruire bana na bango. Ezali bazali bana ya nzambe. Biso moko pe baparents toza bana ya nzambe, mais toza wana mpona kokengela bino kosalaka makambo oyo nzambe alobi tosala, oyo totinda mibeko, toyokela mibeko oyo nzambe alobi toyoka tolanda. Lokola tata soki aza na ndako te, ndako ekomaka malili mingi. Ndako ekomaka malili mingi, bana bakomi mobulu na mobulu na mobulu. Soki bamoni papa omoni bakomi kimia, bakomi pe na esengo, bakovanda nie. Okomona pe mutu na mutu akomi ake kozwa ba devoir na ye azosala mpona nini bamoni papa na ndako. Mais soki papa azozanga na ndako tout le temps, moyen pe bana bazala tranquille ezate, bakosala mobulu na mobulu, bakotungisa mama, bakolinga basala makambo oyo bamoni ke bazosepela te. Yango wana papa ntango okomi na ndako kanisa ke bana otikaki bango kala, tika ete na salisa bango natala biloko nini oyo baza nango besoin, ba devoir na bango. Soki basali yango na papa wana babangaka mingi. Mena ba mama oyoka kaka no naza na nzala, no na kosala yango sima, no nasina koli na mutu te yako komande ngai na ba devoir na ngai, ba réponse komi kaka ya ndenge na ndenge. Mais biso ya papa bino nde bato boza mitu ya ndako ya famille, bino nde tozotalela. Biso ba mama tokoki
kosala quelque chose et maman to kosala quelque chose mais papa nde bato baza na makasi ya kolakisa bana ya kolakisa bana ndenge nini basala eloko nini bavanda parce que batata mosusu soki kaka akomi na ndako okomona ke bana nyonso bakimi na chambre bakomi na makambo ya kobanga no papa ya kobeta biso no papa ya kobeta biso makambo eza ya ndenge na ndenge elekaka na bandako yango wana tosala makasi bosala makasi bino batata bosalisa mpe bamama batikalaka na bana na mikolo nyonso journée mobima baza na bana bakotungisa epai balamba balia mitungisi epai bana ya mikolo mpona bayokela bamama ezalaka facile te me bino batata bino nde bana bayokelaka sito ya mikolo bino nde bayokelaka bino nde babangaka yango wana nzambe kozala na ndako ezopesa mpenza bien te parce que papa mpe il faut akende mosala il faut asala makambo ebele donc ezopesa mpenza bien te avandaka tout le temps à côté ya bana mais au moins na balere oyo oza na ndako tika ete différence ezala na kati ya bana bayebaka tata azali yo mpe tata okozala na kimia ete nasalisi bana na kote oyo nasalisi bana na kote oyo sikoyo naza libre ya kosala makambo nalingi kotikela kaka bamama ezali facile te soki oke par exemple kozwa bana na ekole bien sûr ke tozwaka bana oyo ya mike ntina baage ya ba 9 ans 10 ans tozwaka bango na ekole mais soki bapesi biso barapport ya bien wana ezalaka lokumu ya nzambe moto azopesa bino makasi ya kobokola bana wana nzambe moto azopesa biso makasi ya kobokola bana wana ezalaka lokumu ya nzambe parce que balobi na biso na Proverbe 22 verset 6 instruit l'enfant selon la voie qu'il doit suivre et quand il sera vieux il ne s'en détournera pas. Il faut instruire bana na biso si na banzela oyo bakoki kolanda po soki to instruire bango sikoyo te ekozala retard mingi ntango bakokola bakomona kaka basi bamesana deja habitude na bango mosusu sikoyo biso toya kolongola bango lisusu na habitude wana totia bango na habitude oyo tomoni ke tolingi ekozala facile te bakolinga bakokoka te mpe bakomesana te wana nde biloko epesaka bango kanda yango wana biloko etungisaka bango yango wana omona bakomi kanda bakomi libanda tout le temps parce que bazokima changement ya vie na bango oyo bazosala oyo baparent bazosalela bango oyo tata azosalela bango parce que tozolobela mpona batata bavandaka mingi mosusu balingaka ndako te mais zwa ata 2 heures ou 3 heures ovanda na bana otala bana ndenge nini bazosalela ndenge nini bazokoavanse na classe baza bana ya nzambe biso toza kaka kokengela bango tozokaka kokengela bango na Ephésiens 5 verset 17 balobi c'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur et continuez mais nazoyaki kaka ndambo toyeba volonté ya nzambe ezali nini mpona kobokola bana na biso volonté ya nzambe wana tozoloba mpona batata volonté ya nzambe ezali nini mpona kobokola bana na biso parce que ye nde moto akindaka biso ye nde moto alakisaka biso nzela soki alakisi biso te ezali mpasi omona tokosala makambo nyonso na ndenge na biso na ndenge mpe oyo bana bazosepela te ekomi lokola bana bakomi kozwa kanda bakomi kozala baembrouye bayebi susu eloko basala te mais soki tata azwi esika okomona différence ke
tata azwi esika na ndako oyo tika ete na bongisela bana na kombo na Yesu. Na Proverbe 23, 13, balobi n'hésitez pas à punir ton enfant. Quelque bonne correction ne les tuera pas. N'hésitez pas, hésitez te punir bana na yo tata. Hésitez te punir bana na yo. Parce que moi, correction ya bouquet et ko salisa bango. Et ko boma bango te et ko sala bango mabete mais ko salisa bango pour bazui correction au komona pe ba changer. Ba changer nini bako sala nini bako loba. Ndenge nini bako vandela. Bako changer na moi correction wana opesi bango. Yango ala tata ko banga rate pour na bana ata bakoli bako changer kaka ndenge eyo tata ozome na bango parce que mingi ba surtout bana ya mibali soki akoli akobanga mingi tata na ye ke mama na ye sikoyo soki ndenge kaka balobaka ke litoi ata ekoli ndenge nini eleka mutu te akoki koleka tata te akoyoka me yoka tata te ozwa mwa temps ya moke mpo na ye mpo ye nde akokosalisa baleki na ye bakolanda ye soki bamoni ke ye aza bien te aza mobulu akendaka libanda tout le temps bango mpe baleki bakomona ke no ya na biso asalaka boye kutu batungisaka ye te ngai mpe na kosala donc tata aza très important na ndako aza très important na kati ya famille. Yango wana tokomi na conclusion na biso na Luc 2 verset 51. Puis il descend